Lokumu mpe masanzoli ezonga na Nkolo na lolenge tokoki kondima na motema na biso mobimba lisiko esalamaki, ekokisama mpo na biso na mbala moko. Ezali na mikolo oyo bato bazali kosepela, oyo ezali bombotama ya Yesu, wana na kolangwaka mingi na makambo mosusu, kasi biso tokonetola miso na biso kotalelaka oyo amemeli biso nyonso. Biso tozali na mposa te ya kolangwa na makambo oyo ezali na mokili. Biso oza nde na bosenga na makambo na molimo. Mpe biso ozali kozongisa matondi na Nzambe na biso, koyeba ete ezali nde na ngolu na ye. Ezali nde mokolo wana te nde ye abotamaki te, kasi na ngolu na Nzambe biso toyebi ete outaka na basakoli na ye, basakoli ezalaki na mwa ya avril koleka. Biso ozali kosalela Nzambe mokolo nyonso, mpe mikolo nyonso ozali kozongisela matondi mpo na mikolo nyonso, mpo ntango nyonso ye azali kopesa biso mpo nde tokoka kosangana mpe konetola nkombo na ye. Ezali kaka na Noel te, ezali na Pake mpe ntango na lisekwa na ye. Yango ezali kopesa biso esengo mingi. Liboso ya kosambela, nalingi kotanga na mokanda ya Yoane chapitre 1, wana kobanda na verset 1 to ya yambo. Jean chapitre 1 na verset: ebandeli ezalaki liloba, liloba ezalaki na Nzambe, mpe liloba ezalaki Nzambe. Yango nde ezalaki na ebandeli na Nzambe, mpe makambo nyonso to esalama na nzela na liloba, mpe eloko moko te esalama soki esalama te na nzela ya liloba. Verset 4: kati na ye nde ezalaki bomoi, mpe bomoi ezalaki pole na bato. Mpe wana pole ezali kopela kuna na molili, kasi molili bango bayambaki ye te, bango bandimaki ye te. Biso tokoki koloba kaka amen na makambo oyo. Ezali lolenge moko te na ntango na biso oyo, wana pole ebimi, kasi bato bandimi yango te, bayambi yango te. Na verset 6: ezalaki na motu moko Nzambe atindi, mpe nkombo na ye ezalaki Yoane. Ye ayaki mpona kopesa litatoli ya pole, na ntina ete bato nyonso bakoka kondima na nzela na ye. Ye azalaki pole te, kasi ye abimaki mpona kotatola oyo ezali na ntina ya pole. Mpe pole wana ezalaki pole ya solo, wana ezali kokota na mokili, yango ezali kopesa ngenge na mokili mobimba. Ezalaki na mokili, mokili mpe esalamaki na nzela na yango, kasi mokili bayeba bazwa yambaki ye te. Yayaki epai na baoyo ya ye, mpe baoyo ya ye babwakisaki ye. Kasi na baye nyonso bayambi ye, na verset 12, apesi bango nguya ya kokóma bana na Nzambe, koyebaka ye ete baoyo nyonso bazali kondimela nkombo na ye. Verset 13: bango babotami na nzela ya suni to makila te, to na oyo ezali mokano ya nzoto to te ya motu te, kasi ya Nzambe ye mei. Na verset 14: mpe liloba ekomaki nsuni mpe evandaki katikati na biso, biso tomonaki nkembo na ye oyo etondi na ngolu mpe na solo, nkembo oyo epesamelaki ye na nzela ya Tata, na nzela ya Mwana oyo abimi na ye mei. Verset 15: Yohane apesaki litatoli mpe atatolaki na mongongo makasi: ezali nde ngai nalobaki, oyo azali koya nsima na ngai, ye azalaki liboso na ngai, mpona ete ye azalaki na ebandeli. Na bonzambe nde nyonso biso tozwi ngolu likolo na ngolu. Amen. Verset 17: mpona ete mobeko eyaki na nzela ya Moïse, kasi ngolu mpe solo eyaki na nzela na Yesu Kristo. Verset 18: motu moko na namona Nzambe te, kaka mwana oyo abimi na ye mei, oyo azali kopema na tolo ya Tata, ye nde amoniselaki biso ye. Ti awa, oyo ezali liloba moko ya bule. Totelema mpona tobondela Nzambe mpe kolomba lipamboli na ye, mpe nsima tokokoba mosala na biso. Nzambe moyengebeni, tozongisi matondi kowuta na motema na biso mobimba na longe ete biso tokoki kozala na esika oyo kosangana lokola libota na yo. Nkolo, ezali kaka lokola te bokuta bato basangani, kasi lokola bato oyo babiki libiki na yo, mpe na kati na bango bakatami ngenge ete yo osomba bango, yo okangola bango, mpe yo okokisa manso mpo na bango. Nkolo, tozali kobondela yo, biso tozali konetola nkombo na yo na poko osala biso ngolu. Yo oyaki na mokili oyo, mpe yo omemaki pole kowuta na molili, kasi bato bandimi yango te. Tina ntango na biso, bato bazali koluka pole oyo ya solo te, kasi bango bazali koluka biloko oyo bango mo basali. Nkolo, tozongiseli yo matondi na longi opesi biso pole oyo ezali kongengisa biso na nzela, mpona ete yo moko ozali pole. Lokumu masanzoli ezonga na nkombo na yo. Tozali kolomba yo koba kobondela biso, bondela mo bandeko mabali mpe basi, ata baoyo bazali awa te, ata baoyo baza na bandako mpe bisika nyonso, mpe kasi bango bakangami na biso na nzela ya molimo moko. Nkolo, sala biso ngolu koleka meme bafrontiere nyonso. Tika ete na bonzambe no nyonso biso tozwi ngolu likolo na ngolu. Biso tokoki koloba yango, Nkolo, lokumu mpe masanzoli ezonga na nkombo no monene, nkombo na Yesu. Koba kosolola na biso, koba kopambola biso, Nkolo. Mpo na yango biso tozali kozongisela yo matondi mpe tozali kokumisa yo, tozali konetola yo na nkombo na Yesu. Amen, amen, amen. Ebongi na biso tofanda. Nous sommes Biso mpe tozali kozongisela Nzambe matondi na manso oyo asali mpo na biso. Nga mpe nazali kopesa bino bambote ya bandeko nyonso na region ya Zalku ya Grade mpe kuna na Cantine. Kuna biso ozalaki na masanga ya malamu ya kitoko mpe Nzambe apambolaki koleka kuna na mboka na Vienne. Bato ebele ya sika bayaki mpe biso tosepelaki na bango elongo. Ezali na eloko ezali ya monene te mpe ya eleki koleka ya kitoko komona ete bato bazwi boyokani na nzela na bango na Nkolo, bakoka kobika libiki na Nzambe mpe bakoka kozongisele masanzoli na ntina na yango. Lokola bino boyebi, ngai azalaki na Palerme na poso eleki mpe bato bazalaki ebele, ntango mosusu bato ata ba 800 meme koleka. Me na nyonso, Nzambe mpe apambolaki koleka lisusu. Mpe ndeko na biso molinga bin, ye azali nanu kopema, ye nanu asosoli nyonso te makambo nyonso oyo etali mateya, kasi Nzambe asali ngolu. Oyebi ete ye alingaki nga mingi mpe asepelaka na ngai, mpe ye ayebi ete ngai nakoki koteya eloko moko te soki ezali liloba te. Yango mpe alobaki na suka na moto ne nyonso nayo na makasi nyonso, alobi ete biso toyoki liloba na Nzambe oyo ezali solo na solo nango nyonso. Biso oza na eloko mosusu koleka oyo te. Biso olingi kaka ete bato bakoka kotatola ete bango bayoki liloba na Nzambe oyo ya solo. Kuna na Strasbourg, ngai nazwaki mbala liboso nasolola na ba étudiant ya ba musulman, mpe masolo na biso ekendaki ntina 2 heures du matin, mpe masolo elandi yango esilaki na lombango mingi. Bango bazalaki bato oyo bauti na mboka ya Kadafi, mpe. Tosololaki na bango na ndenge ya makasi, yango esalaki ngai mpe malamu. Ngai nasepelaki koyoka ndenge nini bango bakanisaka. Mpe moko na bango alobaki ye, kasi oyo etali Israel mpe oyo oyo o Moyuda oyo babengi Jesus, ngai nayebisi ye, ezali nini? Yo olobi nini? Yo ozobenga ye azali Moyuda Yesu, ngai nayebi ye te, ye azalaka te. Mpe oyo azalaki kolimbola makambo atali ngai, alobi, ya solo, nalingaki koloba oyo Yezu wana, oyo Yezu wana. Ngai nayebisi ye, kasi soki bino bozali koloba na ntina Yesu ngai nazali kotatola wana, bino bozosolola na oyo etali Moyuda te, ebongi na bino bosolola na oyo ezatali Nzambe. Mpe wana makambo eyaki moto, mpe nsima na yango tokotaki na makambo oyo ya mozindo, me nasengi te tokende na yango mpe na mozindo te. Oyebi ete na bilenge bokoki kosolola so makambo mosusu oyo bokoki koloba te na miso na bato. Kasi ezalaki masolo moko malamu, mpe ngai nandimi ete bato wana bango bakokende bakokanisa. Il y a vraiment une grande détresse. Vraiment, bato bazali na komitungisama mingi mpo ete bayebi solo te. Bango bakosami uta bomwana na bango, kobotama na bango, mpe bakotikala ndenge wana soki Nzambe asali bango ngolu te. Ntina kufa na bango, bango bakozala kaka na oyo ezali libeka libebi, mpe bango bakoyoka ka mongongo oyo ya solo ya Nzambe te. Mpe ngai nayokanaki lisusu na bango, mpe namataki na motema na ngai ete Nzambe asala biso lisusu ngolu, apesa ngolu na ye, mpo ete tokoka lisusu kolakisa ngolu na Nzambe na bato nyonso, ata ba 40 pays oyo ezali na bamboka ya ba islamike kuna. Yango vraimen eza na motema na ngai. Soki ngai nakokaki lisusu kobika makambo yango, ekozala vraiment likabo monene mpo na ngai. Biso ezali na message moko, sango moko ya monene oyo ezali kotala motu te. Biso ezali koyoka soni na liloba na motu te. Biso tondimi ete Nzambe azwelaki biso nzela moko oyo ya botyoli uta banda na se. Ntango biso tozali koya na Nkolo na biso, tozali kotala ndenge nini babakaki ye na bolembu nyonso. Ye amemaki ekulusu na ye, mpe ye atikaki ete babaka ye na ekulusu, mpe wana bazalaki kofinga ye. Kasi soki tozali kotala, kokompare ye na bato mosusu baoyo basala mangomba, tokomona ete Nzambe na biso ye azali kutu na esika te. Baoyo nyonso basali ba mangomba na bango bazali kokumisa bango, bakopesa bango matondi. Wana nazali kokanisa ntango Buda akufaki, Ba-Chinois nyonso, Ba-Japonais nyonso, mpe babulukutu ya bato ebele koleka oyo bazalaki kondimela ye, wana bazalaki komona ye azalaki kokende na kokufa, bango bayaki bazingizingi ye bato ebele, mpe bayekoli ne bazalaki zingazinga na ye mikolo na bawumelaki na zingazinga na ye, wana bazalaki kaka kokumisa ye, kokumisa ye, kokumisa ye mpona na lolenge ete ye apesa bango malakisi moko ya ndenge na bango, bango ndenge bango bazali koloba malakisi oyo ye alakisa bango. Kasi ntango ya pewa, ntango akufaki, bayaki susu panda mikolo sambo kopesaka ye kaka matondi, lokumu mingi na ebembe na ye. Kasi Nkolo na biso ezalaki lolenge wana te, ezalaki na mpasi mingi. Meme bayekoli na ye babwakisaki ye ye moko, babaki ye kuna na Golgota, ata lokumu moko te, bato kozongisela ata motondi te, bato eloko moko te. Wana babaki ye wana kotalaka lola mpe na se, mpe makila na ye nyonso ezalaki kosile na nzoto. L'homme qui le considère avec l'intelligence. Moto oyo azali komona na miso na moto, na mayele na ye akoki kososola ye makambo te. Yango Polo alobi ete mpo na bamisusu liteya oyo ya ekulusu ezali liboma, kasi mpo na bamisusu yango ezali nguya na Nzambe, na kotalaka 1 Corinthiens 1 na verset 18. Bato bakoki kososola yango te ete Nzambe alekaki na nzela moko ye moko aponaki Nkolo na biso, atikaki ete batyola ye, wana ye amemaki oyo motole na nzube. Ye moko alobaki, alakelama mabe mabele oyo yo owuti, mpo yango ekobotela yo banzube mpe biloko ya pasi. Na Genèse 3. Elakeli oyo etatolamaki na ye mei, yango ememamaki, batiaki yango na motu na ye moko, mpe na lolenge wana ye babakaki ye kuna na ekulusu. Lokola biso toyei kozongisela ye matondi na ndenge toyali kondima, mpe biso tomonaki, mpe biso tobiki pole na Nzambe wana na katikati na molili mingi pwasa. Amen, aleluya. Biso tomoni yango kaka te, kasi biso tobiki yango. Biso tomoni nkembo na ye. Yango nde biso nyonso totangi. Biso tomoni nkembo na ye, nkembo ya mwana oyo abotami, oyo awuti na nzela na Tata ye moko, atondi na ngolu mpe na solo. Kati na ye, ngolu mpe solo yango emonisamaki. Amen. Mobeko mpe kokweisa yango eyaki na nzela ya Moshe, kasi ngolu mpe solo ewuti na nzela na Yesu Kristo, Nkolo na biso, Nkolo na biso, Mobikisi na biso. Oyo ezali boyengebeni nyonso. Ntango biso toyembi oyo loyembo, ngai nakanisaki oyo ezali na page 249, mpe elobi ete yo mwana mpate oyo olongaki kolonga oyo ya monene kuna na Golgota. Amen, aleluya. Yo ozwaki lobiko mpo na mokili mobimba, mpe yo ofutaki oyo ezali lifuti na motuya moko eleki koleka. Yo ogangaki na mongongo makasi ete na butu wana yo ozali kokata ntima, nyonso ekokisamaki, nyonso ekokisami. Oyo liloba to loyembo nini? Ngai nazalaki kokanisa ete nabongi na ngai nalimbola yango awa. Oh, O mwana na mpate, yo olongaki kolongo ya monene kuna na Golgota. Kolongo ezalaki ya moto te, kasi yo ezalaki kofingama bomoi na yo mobimba tii na kobaka yo tii na makambo oyo nyonso ezalaki na kati na yango. Kasi ezalaki nde wana Nzambe amonisaki oyo ezali lokumu makasi na ye likolo na enfer, likolo na kufa, likolo na moyini. Ezali kaka wana epai nini bato bazalaki soki kososola te, mpe bango bakokaki soki kolanda ye te. Yango ekomaki mayele ya bato esukaki na esika wana, kasi nde ezalaki na esika wana Nzambe ye amonisaki, amimonisaki vraiment na katikati na bokitisi nyonso. Bato ebele bakoki kolanda ye ntango ye azalaki kopesa bango mapa, bango bazalaki kolanda, mpe bakoki kolanda ntango bato bazalaki komona bato babukana makolo bazalaki kotambola, bango wana ebele bakozalaki kolanda ye ntango bazalaki koyemba apambolama oyo aye na nkombo na Nkolo, Ozana na mwana na Davidi. Kasi ntango makambo ekomaki na bozindo, bato oyo nyonso bango ba moko na moko abendanaki, mpe meme Petelo oyo azalaki pembeni na ye alobi, Nkolo, ata ngai bango nyonso bakobwakisa yo, ngai nakobwakisa yo te, ngai nakowangana yo te. Ata ndenge yango ekomami na likomi wana. Mais ntango ekomaki, ye mpe abwakaki minduki na ye mpe alobi ete: "Nayebi moto oyo te." Bokoka komitia nano na place ya Nkolo. Botala nano makambo yango ndenge nini elekaki. Moto oyo olingaki na makasi wana, ekomaki na ntango na pasi, yo owangani ye. Wana nde ye moko ayebaki ye malamu. Ntango akutanaki nde na mbala ya yambo, ye azalaki na posa ya kopesa nkombo na ye te. Na bomesano ezalaka, soki bokutani, moko na moko azali koloba nkombo na ye mpe oyebi aza nani. Kasi Petelo ye na posa ya koyeba nkombo na ye te, koloba nkombo na ye te. Nkolo nde alobi, ndeko apesaki nkombo na ye te: "Yo ozali Simo, mwana na Jonas." Yango ekotaki ye vraiment na katikati ya bomoto nyonso, ntina mikuwa na ye. Mais ntango ekomaki ntango na pasi ya komekama, alobi ete: "Ngai nayebi moto oyo te." Yango ezalaki nini kati na ye na ntango wana? Mais makambo nyonso elekaki mpona ezalaki na ntina moko. Mpe na suka, Petelo akokaki kobidonda ata aloba ete: "Ngai nasali makambo na malamu, ngai azalaki pembeni kaka ya Nkolo na ngai." Azwa amitia lofundu, ezalaki eloko ya kofundola ekozala te. Moto akoki kozwa kodonda na ntina ya mokili eza te. Oyo alingi komidonda, amidonda na nzela na oyo ezali liloba na kati na Nkolo. Ezali na makasi na biso te, kasi na ngolu na Nzambe. Biso tozali komidonda na oyo nyonso Nzambe apesi biso na nzela ya ngolu na ye. Mpe ekomami awa te na nzembo oyo ete: "O bomoi na bomoi, awa nde kondima na ngai ezali kopema." Yango eza na bozindo mingi. Liloba na bomoi, awa nde kondima na ngai ekoki kopema. Ezali nde wana nde kondima na biso ekangami, mpe yango ekoki kopema, ekoningana te, kota koningana ta moke te. Awa, liloba na bomoi, awa nde kondima na ngai ezali kopema. Likolo na libanga oyo, ngai sasa epi nakoki kozwa nguba na ngai. Lobiko ya Nzambe na biso ezali vraiment malamu mingi. Yo ndima ye oyo mutu ozali moto na masumu, mpe yango ekopesamela yo. Oza na makasi ya kosala lisusu te. Ye asala nyonso, ye akokisa nyonso, ye akokisa nyonso. Amen. Oyo bato oyo bango bayembaki, oyo bango babikaki elongo na Nzambe. Biso tozali na baloyembo ebelebele oyo biso toyebi, kasi kaka nde na katikati na buku oyo biso tozali na yango, toza te na ba 700 nzembo. Kasi ezali nde na bato oyo balingaki balakisa libiki na bango na Nkolo, oyo ezali mosala oyo Nzambe asalelaki ntina na bango kuna na Golgota ya lisiko. Biso totiki yango na makambo ebele. Biso totiki oyo bango bayembaki uta na motema na bango mobimba, mpo neti bango basali libiki moko na Nzambe, kokutana moko moko wana na Nzambe. Biso mpe tokoki koloba to liloba na bomoi, awa nde kondima na ngai ekoki kopema. Biso nyonso tokoki kozwa yango na nzela ya kondima, mpona tokoka kopema na mosala oyo Nzambe asalaki. Yo oza lisusu na eloko ya kosala te. Ye akokisaki nyonso, nyonso ekokisamaki, nyonso ekokisamaki. Mpe wana na partie ya loyembo wana na misato, alobi ete liloba oyo ya elonga. Ntango Satana azali kopusana pembeni na ngai, ngai nazali kotala oyo molongi oyo anyataki ye. Kotalelaka Genèse chapitre 3 na verset 15, Nkolo alobaki na oyo ezali momboto ya mwasi. Oyo ezali Nkolo, ete ye akoya mpe ye akonyata motu na nyoka. Yango nde ekokisamaki. Na ntina na yango ete liloba oyo na ekulusu ezali elonga oyo, liloba oyo ya elonga, liloba na Nzambe, liloba oyo na lokumu. Yango ezali na bokonzi nyonso likolo na Satana. O liloba oyo ya solo, ntango Satana azali kopusa pembeni na ngai, ekoki koya to akoki koya komeka, kasi awa ekomami ete ngai na, elobami ete ngai nazali kotala na molongi oyo anyataki ye na nzela mapipi na ye, ngai nasombami, ngai nazali oyo azali so mokangami te. Mongongo na ye kati na liboso ya kufa ezali elonga mpo na ngai. Amen. Eza te na liloba oyo okoki koloba kolakisa na oyo ezalaki kuna, kolakisa yango na mwa likambo moke. Eloko moko ekokisi kokanga ngai te na oyo etali bapiège ya moyini. Nyonso to ekokisami, nyonso to ekokisami. Mpe ye alongaki oyo nyonso to ezali bolongi, mpe ye apesi makabo na bato, mpe ye akangolaki baoyo nyonso bazalaki bakangolami, lobiko na baoyo bazalaki babungi. Nyonso tu yango ekokisamaki. Yango ekokokisama te, kasi yango deja ekokisama. Amen. Mpe nsima na yango ezali kopesa matondi. Yesu Nkolo na ngai, nazali kozongiselo matondi. Yoka nzembo na ngai ya koyembela yo. Ngai nakokumisa yo na monene na yo nyonso, na ngolu na yo mpe na oyo ezali na nzela ya makila na yo ngai nabikisami. Lokumu na mwana mpate oyo agangaki kuna na ekulusu ete nyonso ekokisami, nyonso ekokisami. Amen. Oyo ezali o Nzambe loyembo moko ya makasi oyo biso tokoki koyemba na katikati ya banzembo na biso. Biso ezali kozala lipamboli na Nzambe mikolo ezali koya. Amen. Mpe mokolo na poso biso tokobanda na nzela na ngolu na Nzambe, mpe soki Nzambe nde akopesa akolinga, biso tokosolola na oyo etali bilembo sambo, les sept sceaux. Biso tokokɔta na mozindo na yango, mpe biso tokoluka tobondela Nzambe na ntina ete amema biso ye mei na nzela ya molimo na ye, mpe mokano na ekokisama, na ntina ete biso tokoka kozala vraiment na makasi na nzela liloba na ye, mpe biso tokoka kokata mangenge te na manso oyo etali Nzambe mpe bokonzi na Nzambe, mpe biso toleka bato oyo batondi na makasi wana biso tokoki kosangana wana. Ntango liloba etangamaki na otalaka mokanda na Yohani, tokoki kotelema na litangi nyonso mpe tokoka komona oyo mpe ezali na ndimbola lolenge moko. Kasi ekomami na verset 12, Jean 1 na verset 12: kasi na baoyo nyonso bayambi ye, ye apesi bango makasi ya kokóma bana na Nzambe, koyeba baoyo nyonso to bazali kondima na nkombo na ye. Amen. Lokola ezali malamu ya koyeba ete biso tokoki kondima, biso toyambi kaka lilakisi te, toyambi lingomba moko te, biso toyambi nde ye Nkolo na biso. Amen. Mpo neti ezali lolenge wana, biso toyambi makasi ya kokóma bana na Nzambe. Amen. Na ntina na yango biso ozali kondima mpe na nkombo na ye. Elobami na verset 11: ya ye na epai ya baoyo ya ye, mpe baoyo ya ye bayambi ye te. Ye azalaki kati na mokili, mpe mokili esalamaki na ye, kasi mokili eyebaki ye te to bayambi ye te. Mpe yango ezali kokokama na kotalela ko Colossiens chapitre 1, Colossiens chapitre 1 na verset 14, Colossiens 1 verset 14. Kati na ye biso ozali na lisiko na nzela ya makila na ye, ya koyeba ete bozongisa ya masumu na biso. Na verset 15, ye azali lolenge ya Nzambe oyo amonanaka te, ekelamu ya liboso, mpo na kati na ye nyonso ekelama, kouta na likolo mpe na se, oyo emonanaka to na baoyo ezali komonana te. Polo, lokumu, masanzoli, konetolama nyonso, nyonso tu esalama na nzela na ye mpo mpe mpo na lokumu na ye. Amen. Biso ozali kondima yango. Nani kotanga na mokanda Baroma chapitre 1 na verset 16 mpe tokokende ti na 17. Romain 1 verset 16: mpo ete ngai nazali na soni te na oyo etali sango malamu, yango ezali nguya na Nzambe mpo na lobiko ya oyo nyonso azali kondima, kobanda na Bayuda mpe nsima Bagreke. Na verset 17: mpo nete kati na ye yango emonisami boyengebeni ya Nzambe na nzela ya kondima mpe kati na kondima, lokola yango ekomami ete oyo bayengebeni bango bakobika na nzela ya kondima. Oyo sango malamu yango ezali nguya ya Nzambe, na nzela na yango lobiko evandi, kosikolama, kobikisama na nzoto mpe oyo nyonso biso ozali na bosenga. Na ntina na yango Polo alobi ete ngai nazali na koyoka soni te na ntina na sango malamu. Yango nde ezali sango na lobiko. Yango nde ezali nguya ya Nzambe oyo ezali komema lobiko na baoyo nyonso bazali na kondima. Mpe kondima ebongi ete ezala wana, mpe kondima efo euta na oyoyo na liteya, kasi ezali na kouta na makanisi ya bato te, oyo makanisi ya binzambe-nzambe te, kasi kondima na Yesu Kristo, Nkolo na biso mpe Mobikisi na biso. Yango ebongi na biso to ewuta na nzela ya liteya mpe na nzela ya Molimo Santu. Amen. Na verset 16 na Romain 1: mpo nete ngai nazali na soni ya sango malamu te, mpo na yango ezali nguya na Nzambe mpo na lobiko ya moto nyonso azali na kondima. Ebongi na biso ete toza koka kondima lelo, mpe biso tondima lobiko mpo na biso, ete lobiko tokoka kondima oyo nyonso Nzambe abongiseli biso. Na verset 17 ekomami ete na Romain 1 17: mpo ete kati na ye, c'est-à-dire lobiko oyo, sango malamu oyo ya lobiko, emonisami boyengamene na Nzambe na nzela ya kondima mpe kati na kondima, lokola yango ekomami, bayengebeni bakobika na nzela ya kondima. Mobeko eyaki na nzela ya Moshe, kasi ngolu mpe solo eyaki kati na Nkolo na biso Yesu Kristo. Biso ezali koteya liloba oyo na ekulusu, sango malamu ya Yesu Kristo, mpe biso tolingi koyoka sango oyo, sango malamu oyo ezali kaka te lokola sango moko ya malamu, kasi lokola mpe nguya moko ya Nzambe oyo ezali kosala kati na biso mpe ezali kosala ete biso tokoka kobika oyo liloba eteyameli biso, tokoka kobika yango mpe toyeba nini ezali na kati na yango, bilaka na yango ezali nini mpe nini yango ezali kopesa litatoli. Amen. Awa yango ekoki kosala, soki yango ekoki kokokisama, biso nyonso tokotonda na esengo. Yango ekoki kokokisama mpo ezali mosala ya lisiko oyo ekokisami. Biso ezali batatoli ya lokuta te, to bazali koloba makambo ko awa to kuna oyo ezali solo te to oyo ekokisama te. Te, Yesu Nkolo na biso alobaki na baoyo atindaki: "Bino bozali batatoli na ngai." Wana tala kotalelaka Luc 24 na verset 38. Ezalaki baoyo bazalaki na litatoli ya solo. Mpe lelo oyo tozali à peu près 2000 ya litatoli moko wana, yango biso mpe tozali komema na esengo nyonso mpe na kondima nyonso. Amen. Tika yango ezala losambo mpo na biso nyonso, losambo moko eza ya bolindo oyo ezali kouta na kati na biso na nzela ya Nkolo na biso, ete akoka kopambola makambo meme ya batango etikali na bomoi na biso, lokola nanu ye apambola te. Nzambe akoki kosala yango, mpe Nzambe akoki kosala yango. Soki biso kati na biso tozali vraiment oyo babongisami mpona koyamba yango mpe tokomitia na komitika na ntina mosali na ye, ya kosala koleka oyo biso tokoki kosenga, koleka oyo biso tozali kosenga to kokanisa. Kasi lelo oyo biso, mposa na biso ezali ete tokoka kolomba, kobondela, mpe yango ekoki kosalema ata na kobondelaka moke, à moins que frère Russell azala so makambo ya koloba. Kasi biso akoka kozwa oyo nyonso ezali ya ye na bomoi na biso mpona makambo etikali, ememama kaka na molimo na ye. Ezali kaka mpo na biso te, kasi mpo na baoyo nyonso bakoya, na ntina ete biso nyonso tokoka kozala kotalela kaka eloko moko, mpe eloko yango ezali ete oyo ezali ntina mosala na Nzambe. Biso toyebi ete Nkolo akopesa biso ngolu na ye. Tika ete nkombo na ekumisama. Amen. Ngai nazali na kondima ete balobo oyo epesameli biso, totia yango vraiment na mitema na biso, mpe biso tolingi sasa ipi tokoka konetola ye mpe tozongisela ye masanzoli. Ngai naza likambo ya koloba te, kasi nalingi kokoba, nakoki kokoba ata na mwa baverset mibale kotalelaka Romain. Ngali kotanga na natanga verset 18 na Romain 1. Ekomami awa ete na verset 18: "Mpo ete kanda na Nzambe ezali komimonisama, kanda na Nzambe ekomonisa wuta na lola mpo na baoyo nyonso ezangi bonzambe mpe baoyo ezali bosembo te ya bato oyo bazali kokanga oyo ezali solo." Biso toyoki yango, ndeko na biso Frank mpe alakisi biso yango déjà. Nkolo na biso ye banyokolaki ye na makambo nyonso, basekaki ye, batiolaki, babwakisaki ye, baboyaki liloba na ye. Oyo mpe oyo, bandeko balingami, yango ezali kosalama ntina ntango na biso. Ntango moko bo bazali kopesa lokumu, ntango mosusu bazali mpe kobwakisa ye, bazali kobwakisa ye mpe bazali kobwakisa liloba na ye. Kasi biso toyebi ete liloba na ye ezali kaka na motuya, mpe liloba na ye yango ekokokisa na ntina oyo nini yango etindamaki. Ya liboso, Sauver ceux qui croient de tout cœur. Ezali kobikisama, kobikisa baoyo bazali kondima na mitema na bango mobimba. Mpe nsima na yango, kanda na Nzambe ekowuta na lola kotala baoyo nyonso bazangi bonzambe mpe bango baoyo bazali kosala mabe kowuta na bomoto na bango. Yango nde ezali solo. Liloba na Nzambe ezali liloba ya pambapamba te. Biso ebongi na biso tondima na motema na biso mobimba, mpe tokoloba ete tokomona ete Nzambe akokokisa makambo na ye, bayini na ye bakofuta. Na verset 19 na Romain 1: "Mpona ebongi na biso toyeba oyo biso tokoki koyeba na Nzambe, yango ezali ete toyeba ete." Nzambe alakisi bango. C'est vrai, à 100%. Wana ezali solo na nyonso. Ngai nandimi ete moto moko te akoki kosenga ete likambo boye ayebi yango te, mpo ete Nzambe azali kokengela na ntina ete nguya na ye mpe nkembo na ye ekoka komonisama na mabota nyonso, na baminoko nyonso mpe na mabota nyonso, na bato nyonso. Na ntina yango biso ezali kozongisela ye matondi na Nzambe na biso. Na verset 20 ebe te nguya na yo monene oyo emonanaka te mpe bonzambe na ye ezali sasaipi mpe komonana lokola na pwasa tii na mosuka mokili. Mpe biso ozali kozongisa matondi mpo ete afungoli biso miso tokoka komona ngolu na ye na nzela ya ngolu oyo Nzambe ezali mwango na Nzambe. Na ntina na ye biso tolingi konetola ye. Biso tobondela mpo ete Nzambe apesa biso ngolu na bantango etikali na biso, kasi ezala kaka oyo etikali te, mais na ntango nyonso. Biso toza na mposa kozala te oyo tobikani ata 3 4 heures, mais azala na biso ntina suka. Biso tozali na bosenga na ye na ntango nyonso, bosenga ya bolimo na ye, ya molimo na ye. Toza na mposa nguya na ye. Mpe ngai nayebi te ye alobaki ete akozala na biso mikolo nyonso ti ntango nini, ti na suka. Ebongi na biso tokoka kondima, totia elikya na likambo mpe toloba amen. Biso olobi ete moto nyonso azali moyini, mokosi, kasi Nzambe azali solo mpe azali kokengela liloba na ye. Lokumu, masanzoli ezonga na nkombo na ye. Sasaipi, lokola ndeko Frank alobi, tokoka konetola Nkolo, tozongisela ye matondi mpe tobondela ye ya koka kosunga biso na ntango oyo. Amen.